boya bokota pona buzobe zo le kabino. Maman za na tatouage te, maman sali AVC te, maman kufaki na liputa na tolo na été. Alors mutakala o bozolo ba ya maman eza mutakala mama te. Botika buzoba wana eza bien te. Bosunga biso. Kufi conclusion ba kufi na oya pasi ya mine. Pasi ya mine. Ba artiste nyonso. Ndenge bazali wana. Négligence hôpital. Négligence hôpital. Sikoyo tozali awa. Tomoni président ya bazo sala kermesse. Regarde ici la télé c'est ici. Eza kermesse ne ba osala awa. Eza kermesse ne ba osala awa. Président ya yango ya artiste. To suite tomoni ya côté ya ko souhaiter biso mes condoléances. Azo suka na balabala. Regarde ici. Azo suka na balabala. Mutakunda kaye ya na biso bana iko sala na mine ba leta mutakundaki asomela biso uniforme asala makamunyoso ye mutakundaki biso to na programme moko to pesa te tozozela leta eloko tozoyebisa Fachi boy batika buzoba ayebisa ministre ya culture et art mutu nyonso akoya kuna il faut représentant ya famille Chako bakotisa ba dossier la bango na kimuyibi te biso ba famille na etozali. Émotion, on peut beau comprendre. Voilà, maman, apaise-toi, s'il te plaît. On sait que ça fait mal. Abaniko gang. To baloli na makasi nyonso. To zongisi esiko azonga tutu wana mbeto. Mbala moko atali likolo akangi misu. Le akangi misu abaniko saba conviction. Après, abaniko minu ebano lela fulu ebano bimala munoko na ebise mama kosala ngabo ete mama koyokisanga soni te mama. Likez, abonnez-vous. Sur Chris London Télévision. Bonjour, bonsoir, chers internautes, c'est toujours votre humble. Appelez-moi Mich Kamalabo, notre madi, aigle de la presse. Merci encore une fois. On est belé, il y a Rolanda Sujo, mais c'est une amie figure de ça. Nakacha Cress London TV. Quant à moi, je les salue à celui qu'on appelle Rosette Pams, mère boss, na péché mbote bisika bazana Nakacha Londres. Pourquoi pas na sœur nanga qui celle qui zolo, Jaskin Fogustin Winston, maman nanga Dodo Malabo, na CG Mako papa social. Eva Dora, Balobi F Coiffure, Mobutu et niveau Saranate. Ndeka Boyebi Kamonda Day, te ucho perdre mort d'artiste. Comédien Mboka Nabiso icône. Mama Chako. Combo Babotelier. Ezana combo ya Jackie. C'est un maman Oyo Biso Peto Fandena. C'est un maman Oyo Akaba Motema Malam Motema Boboto. Bien sûr, Batubalo Barak et non. Tu es Barba Valera Moutusoka Koufino. Et ngayo naza en face à caméra na royeb sabino que non c'est maman Oyo tolia naye azana ba télé réalité télé surprise awa tout ça là naye ayamba biso malam le seul artiste et comédien Oyo soko poser caméra a fucha mbongo te eza mama wana mais lelo toza toujours to continuer so bo monaki ngate parce que tu travailles à deux nande ko nga Bianca Alexia bino bimashi bo monaki mo ba empêchement na zalaki nango mais il y a beaucoup des artistes et comédiens au baye pena kolela maman na bango auto solo la tokozwa interview ya moko na moko oyo ba s'expliquer maman Chako azaki nani pona bango restez toujours branché na ebike non abonnez-vous massivement il y a plein déjà moi ordre na minute ekoti okoki kozwa interview penza na bandenge moko bo susciter parce qu'il y a beaucoup déjà des chroniqueurs oyo pe ba nega un peu ko sali moi réputation ya maman par rapport à Monica Ndezabo mais restez toujours branché ici à Chris London TV to célébrer toujours Moussala restez branché check abonnez-vous massivement à Chris London TV to célébrer toujours Moussala ceux qui toquent na famille te toquent dessus soit parce que famille ndé ba yebi ndenge ni na ko respecter parce que bango ndé ba fandaki na maman et bango ndé pe ba yebi histoire il y a bien parce que on peut partir
libanda il y a des connaissances mais oyo babengi famille reste toujours la famille parce que famille ne ba obeta lisolo malamu ya maman parce que bango ne mutu vraiment bazalaki na ye et bango mutu pe ba pasaki babu mwana maman et nazana mango ya bartrice pe azaki pe a travaillé avec na maman à lui je lui dis bonjour maman nayebi ke ba fanatique non nyoso ba lando partout dans le monde rappeler bango sur combo et ça la vraiment bien obengami combo en plus classe chaîne na biso comme on a Crest London TV ba lando partout oliwa oyo ya mbala katabo ya maman na biso to ndime vraiment ko perdre yo na moment o tie mais accueilli mais on n'est pas de choix il faut ka tolo ba po choisir. Bonjour encore. Ngai nabengami na kombo ya Mama Océan, naza moko ya bana na kati ya groupe ya Académie des Stars ya Mama Chako International. Nazali mama sociale na groupe nae, nazali conseillère na kati ya groupe ya Académie des Stars ya Mama Chako. Bino mo bolandi kino Mama Océan oyo botalaka epe bomonaka ye tozana ye awa. Mama Océan c'est très triste biso na bino to kabola toujours mawa na yebiti so ko yebisa batu liwango ya suspendre biso ya mbala ka boto ya Mama Chako ngabelaka déjà pendant longtemps biso to yebaka te et en plus ba image pe la kisa image ngo pe la kisa kate ki Mama Chako banda ko bela to ndengeni. En fait maman atikali ko bela te maman abeli même pas ezalaka ke mutu abela et salata moi 2 jours 3 jours ezalaka bien mais maman abeli 2 jours 3 jours te maman abeli 2 jours 3 jours te en tout cas bon excusez quand même ceux qui bozo mona vraiment tozo silika tozo boya ke bokota pona kozwa ba interview bozo lobelela ngona ndenge moko ya mabe donc bozo lobelela vraiment na ndenge mabe bosunga biso s'il vous plaît bino média nde boko sunga biso mais façon bozo memela sango ya mama bozo memelela ngo mabe soki boye bolukana premièrement membre ya famille na ye en plus boluki groupe o mama bande ko encadrer mama za na groupe na ye ya théâtre groupe ya mama ya théâtre za Académie des Stars International batu nyoso bayebi ke mama tiki groupe na mais bino bozo zo ba artiste o bayebi même pas ndenge mama zalaki bazo mema sango ya mama na ndenge ya mabe bino nde boko sunga biso donc mutu abandi ko loba buzoba bino botelemi wana bozo yoka na buzoba na ya zoloba c'est pas bien est-ce que ko sunga biso vraiment et belé vraiment ba fanda ki na mama bayebi mama te mais tant bozo ya bino média bokiti sur place bo sala effort bo luka famille ya mama propre biologique ya mama bo luki groupe na ye ya théâtre o ya tikaki boluki bo solola na bango bozo mona mais bino bozo ya tango artiste moko bozuye abandi ko loba ba n'importe quoi ba insalité alors bino bozo zo po boluka ba gaz na ba chaîne na bino c'est pas bien s'il vous plaît mama tikali ko bela te et belé bazo loba mama beli en plus ba image o bazo la kisana na ba YouTube wana ke non mama za mutakala c'est faux mama kufina robe ya chocolat na nzoto na ye mama kufina na liputa ya bleu te pe mama batikali kokoti na scanner te botika babiloko wana bosunga biso pardon mama pesa na tatouage te botala yango bien na makolo wana bokomona sur internet eza mama te na kati yote mama na ngai est-ce que na yebiti ko keno zo bimba batu ko filmango o masque kombo ya Mama Chako c'est ça est-ce que ça vraiment na sens eza na sens même pas mon frère eza na sens te parce que biso tout oza batu ya TV alors image bazotia wana botala yango bien mama za na tatouage na makolo te en plus mutu wana sali AVC en plus pota wana na makolo mama za na pota te pembe wana eza pembe ya mama te bo benda yango bien eza mama te est-ce que bo identifier ki chaîne wana te o ya koti ba sali ya ba image bongo to ko identifier ngo comment eza batu ya poto bazobenga parce faut ba poto mutu ebenga na minute nde toza awa est-ce que nana ngo kozwa temps vraiment ya au compte internet toza na temps wana te parce que to wana na ba douleur na mitema bandeko o bazali banda ya mboka mutu bazobenga biso bazoyebisa biso alors ba capturer les biso ba chaîne wana batindela biso yango c'est pas bien pourquoi ko baby excuse ko baby ça image ya icône ya boy eza na Afrique te eza partout dans le monde mama sepeli ça bat même mindele mama seki ça bango mama sepeli ça bango alors lelo oyo bino bozo ba image moko oyo eza bien te bo publier yango soki boye bo sala effort bo luka famille ya mama biologique bo luka groupe na ye aza na groupe na ya tikaki bana na ya tikaki alors bo ya billet la te ba chaîne pe boko mi ebele tozo ye ba pe ba sensa ba chaîne na bino pété bo tika ba buzo ba wana eza bien te soko ye eza bien te
alors ndenge eza boye peut-être bokokota na kati te nayebi ke bokopetamwisa image ya mabe bakomi koboya bokota mpona buzobe ezoleka bino mama aza na tatouage te mama asali AVC te mama akufaki na liputa na tolo na ye te alors mutakala oyo bozoloba ya mama eza mutakala ya mama te botika buzoba wana eza bien te bosunga biso s'il vous plaît bosunga biso na comprendre vraiment esika okomi wana vraiment na comprendre vraiment makasi c'est pas facile on a compléter ça nini mutu mususu peut-être bakomo sala musalo ya nende azwaki azana eloko opposé te il faut avoir image parce que à part image wana azata na annonce na des annonces ezalaki c'est ça donc on biso to bani musalo lelo te to sala ka toujours mama chaque on azwa ba télé réalité na awa ilubunga na salon na kata channel il y a beaucoup de batu batala biso ba abonné na biso ba comprendre que non oh so na yozwa donc il faut na zala kaka et il y a un moment où première émission na ngana sala pa mama chaque yango batu mbengi ba bengi ngandeni mama kufaki to mona ndenga lamba mais oyo matanga neno oketi mais le quoi to travailler à des mususu pa bandozwa eza pena bona yebi ke no mikitisa biso pena zawana na sengeli bongo esquisse parce que nous avons toujours dans les médias bolimbisi moi muke mais mama belité eza na okaka linu ya pamba bandeko na ngai mama belité ndenge ba mususu bazolobo basalaki mama opération batikali osala mama chaque opération te eza na okaka linu misatu balongolaki mama na hôpital wana ya HJ wana ba soigner mama mabe mama komi na 8h baye koyamba mama ba 14h bapesi ekisi te mama baye kopesa ekisi tango mama bipendo ye bakomi kotindika mama bipendo s'il vous plaît babandi kotindika mama bipendo wana nde tango mama bipendo ekolongola cash ne nde bazwi panique na 14h mais mama komaki na hôpital 8h mama comme hôpital 8h mama bipendo ekokoma ba 14h ba famille ya mama biologique babandi kotomboka baboyi tango mama bipendo ekoya ba 14h tango atomboki ekolongola cash ne nde ba médecin ba ekoya basimbi mama na 16h babandi opesa mama traitement wana ezalaki le 14 c'était lundi le 15 juin na 8h nde baye koannoncer biso ke mama akufaki mais hôpital wana ezalaki basoyaki mama bien te négligence banégligeaki mama chako batiki ye likolo ya bakiti j'espère que no bozomona leki na ye mwana leki na ye avant dernière na bango azoloba yango po ye mutu mama akufi na maboko na ye alors totika nanu koloba babiloba wana eza bien te boye ba valeur o mama chako aza nango o lelo média bokomi koloba biloba boye bien information te na ba chege apesi information si mama chako e bozo trouver ngo za normal okende ko sala chege interview si mama chako alobani s'il vous plaît bandeko na bino bandeko bozo s'abonner na ba chaîne ya boye mama chako aza na chaîne wana mama chako aza na chaîne YouTube pourquoi pas ba biloko wana ezoleka te totika biloko wana eza bien te totika eza bien te eza malamu te sadi batu oyo ndeka na lobeke no mutu le seul mutu akopesa biso message to histoire moko ya malamu eza mamu na kusani na zane pembeni hawa bino mumbo yoki olio kende peut-être to ke libanda to yemba mo na famille mama pe aza mutu peut-être abetela no mo histoire ndenge carrière na pende banda abanda carrière na nini ko sala na idée koko zala mais na minute naza vraiment bien te pour na kopesa parce que naza surmonter s'il vous plaît vraiment pour na ba nini mais maman Oumeli 48 ans alors bobeta 48 ans abanda aneni maman zana akufi na 63 ans boye ba abanda carrière nena aneni donc académie toza awa tozolela mama donc eza pasi donc matanga mama eza nango tapage pour na ba mususu matanga mama eza vraiment tapage pour na ba mususu bolimbisa biso eza mawa eza ndeka mama mais pasi pour na biso ba oyo bana na ye atiki toza ba orpheline na ba orphelin comme on a maman Chantal Chako la petite sœur de maman Chako petite sœur vraiment petite sœur ne propre ya maman moko alors maman dalinga banano ba témoignage na yo par rapport ya vie maman Chako ndebo vivaki na liboto bon maman Chako c'est ma grande sœur auto vivaki na ye parmi ba yaya o ba yebaki na ko conduire baleki na bango azali koyebisa biso chaque fois bokopier oyo yanga te mais soki ya mabe ezali akoédike biso comme grande sœur akolakisa biso nzela batambolaka bazongisa bo si moi lelo nayebi makambo ya nzambe c'est pour mama Chako ye mutu abanda omemanga barecollection ye mutu abanda omemanga na babisika oyo
ponte tozala encadré nga mukolo yo kaka nga na osala théâtre ayaka obetanga na bandaka ngo na salle ya MPR ayaka obetanga makasa bi okokota na milieu oyo te yo musala na yo ko banobondela pona libota effectivement malobo ya loba yango ekokisama pona ngai parce que depuis mardi tokaki liwa na ye que Maman Chako atikili sa kufi toki sangwa liwa te qu'est-ce qui est arrivé makambo Maman Chako ndenge ya bandi sangwa maladie ezalaki te soki toyebaki biso ndenge toyebaki même na famille ya na biso azalaki na problème ya myome na problème ya myome on ezalaki ba opérer mais babane ko retarder pour ba pesa ye programme o ba ko opérer ayaki ko bela minu akei na HJ pour ba kende kolongola ye minu ba longola ye minu misatu mbala moko mais après na esali mois 2 semaines mais malgré cela la balongoli ye azalaka OK malem mais longtemps balongoli ye minu azalaki nzoto makasi azalaki nzoto makasi azalaki kolia azalaki kosala makambo nyonso to mama asalaka abane mpe kotourne mpo samedi le tozalaki na ye abane kokende tournage na DSMP nde abane kokende tournage mais azalaki le mosu oyoka alobi akingo ekangami le mosu oyoki nazoka motu pasi nazoka kote opasi babiloko ya ndenge wana le mosu akomela ba anti-inflammatoire nde ye abandaki komela. C'était le samedi nga nazalaki na ye po efale tolanda dossier moko ya grand frère na biso akufaki na asabana sa na mine nde tozalaki na ye tokei mais tokuti déjà ba chef famille bakendeki réunion nga na zongi ye pas zongi mais tozalaki na programme que dimanche tokende kotala la nani oyo akufelaki papa Sila nde tozalaki programme Sila ayaka kotala biso de temps en temps na ba problème na biso ya to malade Sila tigara biso te nde tozalaki ne programme agent tokomi samedi dimanche ye pe autaki église akotaki église pas dayo abimi biso pe toutaki église fallait na ba après-midi to kutana bon abengi mamani ye pa comment osala théâtre mamani abengi yaya olobi nini alobi nazo avant wana abandaki kolamba le abandi kolamba ayoki kingo salika akangami siko ayoki pasa abengi mwana avandaka na Emily alobi masenga ayebi ndenge esalaka ye d'habitude esilaka bamase ye esili akontinue kolamba mais koloba nde bande koma lourd abengi mamani abengi yaya kasi olobaki tozokende olobaki tokokutana epai yaya mosusu ya te yo mpo yaziloko aza na victoire tozwa transport tokende mais ndenge nini ozomonana te ye alobi nazoyoka bien te bino bokende kosolola na Sila abi me nazoyoka mongongo na ye azoloba bien te nde apase biso ndenge basolola tobengi lisusu alobi ngabi mongongo na eza kilo tokei mpe tokutana na Sila tozongi nga nazongi na nga ndako kozonga nazongi nga nazala na matete nazongi na nga ndako ekomi ba vers ba 21h ya na nga mobali bavandaka na ye abenga na telefone alobi Chantal sala lobi na tongo oya noki ya kozwa mama okende hôpital mpo mama aza bien te nga bi d'accord esili tovandi na biso nzoka nde après wana ekomaki azoloba lisusu akomi koloba maloba azoloba ezobima te bamemi ye na hôpital na butu bakomi na HJ batraitement bapesaki ye na nga na yo toyebi te basali ye examen na HJ azalaki na nani na HJ nayebi azalaki na Jolie azalaki na copain na ye azalaki nayebi te soki na Adamu yango nayebi te bayebisaki nga bato bazalaki na bango te mais nayebi Jolie azalaki na Adamu bakei basali traitement bazongisi bango kozonga bazongi na butu ndenge elekelaki ekomi ba vers minuit namoni grande sœur na ngai yati atindeli nga testo Chantal kolala te lobi na tongo oya kozwa mama okende hôpital tongo petani na ye kozwa mama toke hôpital tokomaki na HJ bon ba 9h moins tokoti depuis 9h moins tokomaki copain na ye akei po balobaki baya na tongo te abandi koluka po abimisa na ba résultat ya examen basalaki na butu amatabu akita azonga alekisa asala bo ti 11h ba résultat eye kobima
na ba résultat esika bakobimisa résultat mususu papier bakokoma rapport mususu abanina nikoluka suko esika bakobimisa su papier wana papier eyekobima ayekoya tala na zui papier na zui pe résultat mais médecin ya koyamba ye azate balobi ba médecin na kena urgence babi ba médecin no so bazana na réunion abi ye pas lobi qu'est-ce que l'hôpital ba pese numéro à docteur moko abengi l'air abengi to bando kene 12 heures docteur on appelle esika azalaki nangana yo to yebité siko il fallait akoma papa te ko koma ba 13 heures 14 heures moins maman bipendu aye ko koma wana alali na ban azala ban pene dans la chambre ban oyo ya ndenge ya biso ya cité te ma chaise wana batiaka na réception ba chaise na bango wana hôpital on bazala bambe tout peut-être ngana yo to yebité OK facile siko moko albengi asali azokoka c'est pas malobezo bimalisuté le mama bipendo ya tuni bon puis copain habite azolanda pona kobimisa banini wana yesiko le biso toyebi azolanda ngo wapi ko alinga mama bipendo nga landa ye asengi na basine papier na bic to salaki na mama beya artiste na basala na groupe azui bic akomi azana urgence OK ne mama bipendo la na urgence nzo anele yake na urgence akutaki ete po ya za la libanda zoluka ko téléphoner pour na docteur wana aya noki 14 heures to fandi docteur wana yeko ya ayeko prescrire ba sala sur examen mususu wana azena ko se rendre compte de na examen ba sala ki na butu yesu ko to lalisi alala ki na makolo na nga oyo après quelque temps ba yeko loba ba ya ne peut pas sala l'examen baye ko luka ko ben et comme maman na c'est maman telema po to benga ke pe mingi maman fait un effort au telema na meki mais ezoyo kamutunenga zo ganga aussi surtout le côté droit to ezali ko sale passe wana ozo kaninga o ganga na bi maman fait un effort to luki to fani sena na ban to bengi ben infirmier pour ça chez Zoula avant ça maman bi pendo azaki na azu appel moko il fallait mutu moko a bengi po apesa numéro ya Chico ayebaki ndenge obisa l'appareil te à côté c'est quoi ça à côté na sali ya infirmier là à na sali ya infirmier na kandani surtout à se démasquer na ba nini wala po ba yebaki ete alongole on a kandani abi bo misanga numéro ba on ba mama bipendo ba bibisa numéro esili ayo tuna bango mama chaque fois ki bandaka la po e comme ki suko azoka malili na kingo to zwa ke sharp to lingi banda ba yaki banda 9h bo yamba bango te le bango suko ba moni mama bipendu ba paniquer ba bimi ba ye wana et ça juste ko ba pesa chaise roulante boya na chaise roulante ba fandisa ye oh bazaka na chaise roulante moko oh hôpital munene wa et kendeki ba kotika maladie mususu na seka mama faites une grande effort to bandi ko bundana ko telemisa ye basimi na pe makolo ezalaki ya kobendana na ye komona oui basala chaise roulante moko po maladie mususu basaki pembeni liboso na biso mama na pa bana ko kote ba ye fama na lit roulante nde bazui mama na bamemi ye bavandisi na mbe hôpital mobima ba chaise roulante moko nde to babendi makolo ezobenda na mabele boye bakoti na salle yango oyo bakende po ba prélever makila et s'il va se prélever makila nde ba ye ko na chaise roulante bavandisi balobi o côté kuna bata covid maze mingi bino mama bipendo na bo le kanzela ya sima bongo kutu mama bipendo baki bo mema ye boete malamu bo luka nzelo eza raccourci o bomeme na salle d'urgence baluki raccourci nde bakei bi bango basibiso to lekisi konzela ya sima médecin ngo a consulter assise au consulter je ne sais pas ce qu'on a rendre compte na examen basala ki na butu là je ne sais pas basali ordonnance il faut pas traiter nous sommes toqués na sima to komi kuna to komo kene vers 15h na 15h vanda ba komi basali ba prescrire ba médecin ba médicament ba kefuna ki na pharmacie ba récupérer ba kisi kuna pe toute une longue histoire papa zela mwana mwasi mususu ayaki pe na malade ala biso bo vandi boy ozala passe mama bipendo telema keno mama toza na urgence mama bipendo telemi lisusu akei kuna ayesa biso donne urgence mais finalement bo tete elerni nde ba yo bimisa kisi je vous dis devant Seigneur na misu na nga na mona kisi yango te na yebi yango te bakei ba ye na kisi abosana ki be picarienne akomi lisusu
bakoti kuna mpona kozwa pigarene tout un problème baye nango vers 16h nde bapesi ye première soin. C'est vrai, banda boyaki na tombe. Banda toyaki 9h. Vers 16h nde bapesi ye traitement. Bakoti esili copain na ye babimi babengi nga Chantal vient na koti. Nde amandi ko expliquer nga oh moni topesi ye traitement moyen il faut toye to sala suivi nango ouais il faut atikala na tuni à côté hôpital alobi ote tozo saka suivi so to monde comme normal a ozonga ne lobi na tongo on habite d'accord nga na zongi na ndako po na se préparer to ya kolala et puis na effectivement na zongi pe ndako to yeko se na yepe ko se préparer to yeko papa depuis ba pese ki 16h butu mobimba ezaka so bolingo kota kuna baboyi bolingo kota baboyi ata Novalgine oyo to boya ka mama ye mo bayamba biso ata na première soin basali o perfusion ya muke kuna ezalaka te donc ala na membre famille moko te ye moko s'il vous plaît batikali pe ko pese soin moko te kaka ba pese ki na 16h wana maman Chantal pardon je m'excuse tangu yo kota kuna tangu yo okendaki oya kozonga na yo zonga tangu oya kozonga na baboya kota na chambre bazo boya donc tozo kota na muyibi okuti kaka lali ye moko so osali mamwa mouvement basali bangu bazate na distraction okoti mbango tali ozonga kaka bongo toyeko ko tango mandeko kote tane za ndenge ni etana yeka ndenge tambo komona alali azolala mingi le côté bana osali passe si tokomi ba 6h na bandi ba 7h belle sœur na ngato zakela bi Chantal so to vandia to yebe loko zo le kakuna te to kota siko na makasi to yeko kota biso le ba tiki vite to kota siko na makasi le to kutie alali verticalement boy pembeni pa koye l'air a moninga squat kanginga na maboko abaza asalinga signe siko belle sœur na dit bon si prier to bandi prière na bandi ko sambela pona ma sambeli na sambeli mais na clair nga na sambela azondi ma oyo ezo convaincre ye to silisi prière na tsaki téléphone na likolo ali mususu na ngina zo téléphone belle sœur alobi te nga na ozonga pe ndaku na luka biloko moko mike oyo toki neti baso pona zomona compliqué siko ya kanisaki nga pe na okende namoni akangi nga na loboko apusi nga epai na ye abando fina nga awa afini natuni mama qu'est-ce qu'il y a alaksinga signe ke alinga suba natuni yo ngo suba ndimi na bimi na libanda nakuti infirmier moko bazobenge Serge l'air alinga ba na tele papa yaka aye nabi est-ce que na kozwa pote liboso na tali na ba liwa na pona yebi na urgence batiaka ba po natali na liwana ata po moko ezalaki te alobi na mama na zoya akei l'air ya akei ndenge banda to bandi interview na yete siko infirmière azaki pembeni la moni la biso a constaté que wimeli akoti abando la tabagan atuninga mama est-ce que tokoki to memaye ak suba na toilette katuni mama eta ya mutu ngo ozomona ngote oyo na kototombola ya ke no sala ak no suba na toilette ndemba la moko asalika Dans ça kabasi les na façon lo bala biso ke na sina subi OK na ye na tomboli lidra na monike asi asubi ngala isi bango kasi asubiti asi asubi ndai na fier nyonso bongo siko est-ce que boletse ke pampers te na tune mama ayaki pona pampers on ba bazo yebisa yo est-ce que yene ayaki na ki pona makaba pampers ayaki na pampers ayaki pona problème ma pampers te est-ce que biso to kolemba ko somba pampers siko peso na bina somba pampers sango alataki robe na za la robe yango na kosenga robe on a beau filmer yango po j'ai beaucoup à dire azui robe wana na bina robe il faut eya bilamba eya to changer nde to lati pampers to lemba ko somba pampers te là to manaba na discussion a bando ganga na baluki lisusu c'est une façon zo benganga na pusani a salisine que to balolaye cette partie ça me fait très mal na pusani na meki ko simbaye na balolaye na kokite et infirmier on a pas y a poussé à l'équipe de l'autre côté à simbier
po abalola ye. Émotion, on peut beau comprendre. Voilà, maman, apaise-toi, s'il te plaît. On sait que ça fait mal. Abaniko gang. To baloli ye na makasi nyonso. To zongisi eziko azonga trudu wana mbeto. Mbala moko atali likolo akangi misu. Le akangi misu abaniko saba conviction. Après abaniko minwe banole la fulu ebano bimala munoko nayebisi mama kosala nga boye te mama koyokisanga soni te mama koyokisanga soni te mama toyokanaki boye te olobaki naye kotika yo me olobaki naye kotika ya libela te mama koyokisanga soni te mama ebandi kobiba ezalaki ya moke ebandi obiba ebele infirmière wana le amoni ndenge na bimi na couloir akuta amoni docteur moko abenge docteur ya kota leta komi yaka docteur wana ye koya asali ate forme ote ko réanimer ya telemi kaka est-ce que bino bokokai kotia ye na oxygène te ale bo mema ye boko tia ye esika oxygène babandi kobundana po bakende tia ye esika oxygène ya laki babimisi mbeto bayesinga mama toi tu sors biso tika biso tosala mosala na biso na bimi na nga libanda le na bimi libanda na bandi kosambela na bandi koyebisa j'ai réclamé à Dieu na modèle nyonso oyo nzamba koyi koyoka na yebisi nzambe na suka na yebite so la basali ata ba 25 minutes ou bien 30 minutes fille wana yaki na malade na bandi le au docteur ngo abimi aye ko tuna famille ya mama shop nde fille wana bimi bango mama yaka ba obenga bino na ye koya ye pe abimi tokuta na porte ayebisinga oza yo question wana nde etikaki kaka oza yo moko na lobi na zanga moko o to wana besoin ya makila po ifo tozongisa makila mais mwana mobali ngala bi bon problème exact j'ai pris mon téléphone na bengi grande sœur nanga ya te yo ah bazo senga makila alors bon senga makila ba ko zongisa makila te tozo tele to ko ya to futa ta descendre de l'autre futa le bala mamba zongisa makila yepele ayoki nongo s'apprêter akita sikoyo esika bazwa grande sœur mususu bongo baya mbala moko le azolo babongo mwana ya grand frère na biso sikoyo ya mobali pe azoya docteur wana banda simbaki téléphone ao solo na téléphone mwana nanga wana mobali atelemi pembeni nanga bandaki yi azo solo na téléphone papa sali ata 1h30 minutes azolo baka na téléphone asilisi abandeli mususu azolo bala tsoko pa yem tabana ko yebisa bango ke mama chago na hôpital akufi eyebika yi ti après aye ko baluka aye ko tunanga mwana ngo yeyo ngala lobi te avant kutu wana to sali to kota garçon avec na réception o te mama bokota kuna te tozongi nde aye ko zwa mwana wana mbali bakoti sala ngo za droite boye asolo le masolo soki ni na yebite siko na moni la ba okende olong po na ba vitre ezar na porte au long on bazokende na lobi ale mususu asenda azanga ki ça peut diminution sans yango na babengi bakei bazonge quelques minutes après na moni abimi na bandi ayebiseki koyebisa ete po mama na bino na tozomona ya za matata mais Nathalie est na misu na moni misu ne rouge na tuni qu'est-ce qu'il y a avandika ote il faut pas parler kada moya pour bazo senga bana mibale et bon na bo na c'est dis-moi la vérité si tu dis pas la vérité je vais te gifler bango so baye ba na famille qui na zala colérique mbala moko atalinga ti asiminga o yaka to kitabu to bani ko wana to komi ba 8h ba non to komi ba 9h ti to kiti to bando bima poto bima et simbela simenga j'ai compris que ça ne va pas azali souté ok na kati kuna yebisi azali souté bo sala noki bo benga corbillard bo ya ko zobemela bino oh balobi ne bon ndeto zeli papa et sali ata ba 30 minutes ndeto moni téléphone ya mama eleli te nazo silisa pour fona bimisa ona na kosa na pe masikote na silisi tomoni batu bakoma oya le batu bakomi koya nde bayaya pe
mususu kutu bonani le ya bengi o tanzo kama mama Shako akufi wana bato apoto basi bayebi makambo nyonso nde baye ko zwa babengi mama Shako akufi ya lobi te azali tozokende hôpital tozokende hôpital nde na nzela le bamoninga na libanda nde babango ba comprendre ke akufi bato baye kotoni mukete avant kutu bango baya papa Elombe abengi na telefone na mama Shako azwi mwana o nani ya bisinga mwana mama Shako o makambo na yo keza solo abina nzala nzela na zoya aye koya akoti le akuta koti alukana biso ta koti to yoko yoka tozo zele Elombe nda bio Elombe azala kati na yeko landa bango na kati po ba koti sanga ezaki tout un problème na yeko kota na kutani na bango abi c'est fini to bima to suka ndenge ni to komema ko ba yeko mema ko o batuni 51 place ezate batuni ngale mo place ezate ne babi ba yeko décider babi ba ke tia na kinoise ou ba ke kinoise babi te bino bozonga ndako biso to yenda nzoka ne ba komina kinoise ba kinoise babi place ezate tellement batuni bazala ki mingi ba esi bango moni ne bazala libanda poso to biso place ezate to bimana e obeta problème bo luka place nde ba yeko luka place ba yeko tia ye nde to yeko zonga awa eloko na sana ngo eza pasi mingi oyo ezosala nga pasi soki ezwi mama Shako lelo ekozwaka mutu moko mutu ya kotika l'Éternel azate n'importe quoi oyo ezobimama na ba YouTube osoko oyebi information te ya kocontacter biso bazwi film soki ya mama ngo soko na scanner ya koti na scanner te balatisi liputa bleu ya cheval Jackie alataki liputa bleu ya cheval te donc nyonso ezoleka na internet tikanga ya Jackie ya téléphone silisa tikanga na loba donc nyonso ezoleka na internet so doit publier ba information nyonso to formation nyonso bazoloba OK vas-y oh tozomona mutakala ya mama Shako ezalaki ya mutu mususu tala mutakala ya mama Shako ndenge sambwe eza na oyo kutazalaki na zako jouer na groupe na ye na bosani kombo na ye soki nani mabenga kawana aleki na internet te bazo kosela mama Shako balongolaki minu te balongolaki 7 millions nazoluka yo nakolakisa yo nga na beta sak nakola Miss Lolo nazolakisa yo kenga na koya na bashi ngai bino osakala bokasi ki yanke banda kuna na Kingasani bien la masina ngana yanke ya barumbu ngana mona Kazamar nakokuta na kolakisa yo ke na zanani na yebiso na ba raconter bino boza koloba bosukisa babuzobo bino boza kosala il faut insister ba to ba vie na ba internet mais biloko bazolo ba internet ezo sepesa mutu moko te yo soki Lolo soki Miss Lolo nakomona yo atobomani wapi yo zalaki l'air basalaki opération yango omonaki papa conclusion eza boye ezala ba nini c'est qu'on peut conclure akufi conclusion bakufi na oya pasi ya mine ba artiste nyonso ndenge bazali wana négligence hôpital sikoyo tozali awa tomoni président ya bazosala awa bazosala kermesse regarde ici la télé c'est eza kermesse nde bazosala awa président ya yango ya baartiste tosi tomoni ya koti ya kosouhaite biso ma condoléance azosuka na balabala te azosuka na balabala est-ce que azoya kopesa biso ma condoléance eloko moko te bazoya kosala pourquoi balingi koambete bato bo bakosa bazala buzoba bango bazoloba boye papa sela na sisa lokola bango baza koloba lokola bango baza koloba famille ya Shako elingi mbongo notre grande sœur a fait 48 ans atanga secrétaire général atanga classe na été atangi classe na été programme matanga qu'est-ce que la famille programme matanga tozozela l'état pour ata fonctionnaire ba l'état mutakundaka ye ya na biso banayi kosala na mine ba l'état mutakundaki asomela biso ba uniforme asala makambo nyonso ye mutakundaki biso toza na programme moko tokopesa te tozozela l'état eloko tozoyebisa Fachi boy batika buzoba ayebisa ministre ya culture et art mutu nyonso akoya kuna il faut représentant ya famille Shako bakotisa ba dossier la bango na kimuyibi te biso ba famille na ye tozali toza kolanda po esa musalo ya saleli l'état pendant 48 ans soki yango te ndendonga to s'occuper te tolemi kokunda ye te toza la batu o bakoyi kokunda ye toza na bango baboyi pe kokunda Shako te mais bazotala musala oyo asali eza te bakamata ye
lokola nyama lokola mbwa. Mais j'ai dit na batu nyonso bosalaki na YouTube. Lokola bino bosakani na famille Chako. Na kolakisa bino que j'ai un Dieu vivant et j'ai un Dieu puissant. Boko futa nyonso bosali. Boyo boza koloba boko futa yango. Masumo na bosali boko futa. Nazolo bala bino boye. Bino ba artiste. Et loko nini no bokongoli pour la mama Chako. Oyo bozo sala bozo tout à tolo. Et loko nini bosali. To vandi awa to moni ata tisa moko te aye na sac à loso, aye na mafuta. Mais soki na komema yo que le tala na congélateur wana biloko koli ezangi te. Sacha suka les zangi na ndako wana te. Oh bozolo ba n'importe quoi. Bosoki bolingi na memi biloko na fungola biloko congélateur wana place à kotia kudu biloko ezate. Merci. Qu'est-ce qu'on peut conclure? Batika buzoba. Conclusion na ngai ezali batika bilobela o bazako loba. C'est tout, non? Batika bilobela la bango. Bilobela bazolo bala tolingi yango te. Voilà. Soki balobi balingi mbongo tolingi mbongo na la boya mbongo. Boye bisabiso oya boya mbongo nani? Tolingi mbongo. Mbongo wala biso ba foto sala monument ya biso ya ndeko na biso. Papa we masali awa papa we basa cousin na biso. Lelo bolaki bosalela ye o monima bosi bosali yango biso tokosala ya ndeko na biso tolingi mbongo Fatie tolingi mbongo ministre ya Afrique tolingi mbongo bopesa biso moko tolingi yango bokomante de bolingi mutaboya mbongo azate tolingi yango boyela biso yango. Merci. Maman, question moi. Maman chanteuse, maman, s'il vous plaît. Est-ce que tu as l'état parce que c'est contexte nanu bakoti te. Merci, tout commence bien, finit toujours bien. Vous étiez là nombreux. Il y a une émission na kati ya Chris London TV sikoto komi parce qu'à la fin binombo moni bipai wapi ndeko ya mama Chako yemoko propre esika wapi mama Chako akufelaki na mabuku mutu ye wana zaki témoin a témoigner nyonso que non ndenge mama Chako ya beaucoup de chaînes oyo ba sali réputation ya star to ebelaki mama Chako na ba biloko bongoti. En tout cas cher internet et ba chaîne mususu tout ça là quand même hein, na moi logique yo sala musala biso et ça là vraiment bien Miss Lolo en tout cas aux artistes amunene ya mboka na biso Congo en tout cas mekaka mpe hein soko sala ba analyse na yo kokena mingi na ba bezité mama Chako aleki ono na kombo ya musika niveau saranatu aux artistes na biso to linga yo mingi mais sali réputation ya mama en tout cas mutu moko ta sepeli nango makasi en tout cas songa pe na kuteno boya non yebiso puna boya en tout cas mama ata mutu moko te a sepeli na yo a sepeli no makasi donc au sali réputation na yo batu ba finge ya niveau au saranate et donc na biso moto na pasi to apena na pasi oza muto za la témoignage ya batebele ya artiste belé mais na ebité lelo po ni ko témoigner makamba boyi pona mama Chako. Restez toujours branchés et abonnez-vous massivement na Chris London TV beaucoup de s'abonner biso to sala bien toujours mosala. C'était toujours votre humble appelez-moi Mich comme la bonne autre m'a dit aigle de la presse. Je vous aime beaucoup. Merci encore une fois à toi mon réalisateur Val Pokapa F Coiffure autre m'a dit Mobutu. Je vous aime toujours beaucoup. Bye. Likez, abonnez-vous. Sur Chris London Télévision.